Batata ba mama ba ndeko na pesi bato nyonso mbote ba kolanda life ya lelo ngai kombo na nga Clarissa Kwala Bibanata. Na pesa nani ba losako, na pesa nani ba mbote, na pesa nani ba merci. Na pesi ba losako, na pesi ba mbote na mokili ya Ntsundi. Malaki makongo na pesi mbote. Mokili ya Luango, mokili ya Dioso. Na pesi bino mbote. Ngai komu nanga Clarissa Kwala. Biso to pesa bino basangu. Ya makambo oyezo lekana na kati ya ba diaspora. Bato oyo balongola na Congo, basala ba guerre, ba musu basala ba guerre te. Ba musu ba yaka ovana bango na kati ya mikili mususu. Ba kutani kaka na kati ya ba Facebook, na kati ya YouTube. Ekombi tumba. Nani ba mon ba musu nani ba mona na te ba komi ko bunda donc tozo so soli sabino likundu ezalaka nini tozo so soli sabino likundu sorcellerie ki motema mabe motema likunya ezali nini yango mote boma Congo yango mote boma mavula. Yango mote boma mfwa. Ignorance ya bato. Ignorance ya bato. Yango mote eko boma mokili. Awa sikoyo. Totikali nani kaka na dosye. Oyo boye. Oto lo bakla binoko ye. Ba vampire. Bazali na katia ba diaspora. Ba vampire. Ango, masolo ango nani ezo kena nani. Ezali makamba ko lo bateke. Non. Totika. Un. Ezali na bato oyo soki ba moni bato mibale bazo swana ba komi ko benga pona koloba botika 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 oyebi pwani bango baloba ka botika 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 parce que bango moko ba ko bimala mpolele la mpoisa angwana ba precipité ke ba yaka ka mbango mbango pona koloba ke te botika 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 bobongisa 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 te. Na kati ya bitumba. Ezala kana tangwa ko bunda bitumba. Bobundi. Après bolobi ke bon cessez le feu. So bo respecte te bobundi lisusu bobundi. Tangu boko lemba, ale bokomi benemi, bokombe benemi a solo moto la place na ye. Ezaba phase bitumba ezala ba phase nango. Boko mpe benemi ya solo. Après so bo vani bo lwe bon. To lobe la likamango o to swana ka ezala kandenge nini. Mezali te na tango o batu bazo bunda. Bino bo ye ke. Non. Cesse le feu. Te. Makama cesse le feu ezate. Batu bazako bunda. E soki batu bazako bunda. Ezana tino bango bazo bunda. Alo to bunda. Parce que yuma zate. To bunda bitumbango, to bundango. Yuma azalite. Parce que bo singaka tumbango déjà depuis kala. Bo banako finga bato déjà depuis kala ba vidéo ezali. Alors na ba riposte tango comme tour na bango ya riposte, bino bakuma lo bako cesser le feu. Te. Il faut bango pe ba bino mosali soki un an pa na ko finga ka bato. Il faut bango pe ba sala ba riposte na bango pendant un an. Même pendant 2 ans. Pendant que l'axe bino ke, et ça la bato moussou basara na bangote. Et to komi na tango ango, bango bako tigate, bango continue. Et monto ako yako separe azate. Parce que to zala ba preuve. Ma preuve ango, bino wo zala ba preuve. Biso pe to zala ba preuve. To komi awa fara, miso na miso. Et monto ako kima moninga zalite. Et bato ba wute kana Congo. Oba yaka kana mambango na kati wa diaspora. Bino boko loba. Tozo yebisa bino. Bino mba tobo zala kati wa sasu londo. Obo memakaba mambango na kati wa diaspora. Bino esengeli bo loba. Oui. Donc bo bada deja ko loba teke non. Botika. Bako tika te. Donc bato mususu. Ba beta kabango mabanga. Ba finga kabango.
ne loko bangba yebite. Mendo binom bato boya kakanam bango angwa na kacha ba diaspora, bovana binom nye, te, bokosi. Basi ba tangi binom na ba kombo. Bino boya kakanam bango na kacha ba diaspora, basi ba tangi binom na ba kombo. Alobo loba. Boko loba. Parce que Clarisse Akwala, ba sasi Clarisse Akwala, tronga na sali victime. Nazo loba en tant que victime, y'a ba vampire. Et bango bako lakisa, et pas Clarisse Akwala duram bango. Et dire que so bandi komba en boboy, eko kena. Bino bato Congo, obo yaka na bambongo, obo yaka na mangiri, bino boko loba. Boko loba. Bino na kata sasu londu kuna, boko loba. Boko loba pa bino pesa na Clarisse Akwala bangiri. Trop c'est trop. Bosali trop. Batiki bino mboka, bo jere mboka ngonde bino mbolingi, batu bakio kwa jwa nationalite na bango susu, alo bo landi bango li susu repa bango bakendaki, pwana isu bo beta na ikona bango. No. Ingana lobi no. Angwana na lobi ke, yo Bernard Pongi, alias Sommeil, oyo ba koko na yo, ba pesa li kundu, osala 11 mwana kata li buma, ya mama na yo. Obimi siko okwayi bwanga ya monene na pete nyoso yomoko yiko sima bilonga Clarisse Akwala okwayi bwanga angwana zoloba bandeko ya Bernard Pongi muyonzi la bwenza boyoka mwana na bino Bernard Pongi alias Sommeil akwayi bwanga monene yiringombo asa kwayi bwanga bondoki na ye oba koko na ye ba pesa ye oya sala 11 mois na kata libuma mama na ye. A quoi il boit la Clarisse Akwala, oh bango bazali famite, oh bazali bondoki te, oh nani ba koutana te. A quoi bondoki? A quoi il boit? Yiringombo a mon nene Bernard Pongi. Vampire a mon nene, ya 2020, et zali Bernard Pongi. Et soko landi nani, Roland dit tout. Bato basala ka incitation à la haine, bango basala combatte, basala ka incitation à la haine. Et puis incitation à la haine, na kati mboko biso to vivanda kawa. Ba condamné kango. Ba sala ka incitation à la haine. Ba vidéo na bango tout. Ezali incitation à la haine. Ba sali na capacité ko sala ba analyse te. Ba sala capacité wana te. Et loko bango ba yebi. Ko teki sabato mote wa mabe. Ko teki sabato mote ba likunya. Et si ko lelo ba bimina polele ba bimina poisa. Incitation à la haine. Oyo yo rolon ni tout sala ka. Ozan incapacité ko regle. Ata problème moko. Ozan angote. Et moni sami. Osa l'incapacité. Osa la capacité de régler problème moko. Yo. Maintenant, si yo, token da si tozo bunda dans les bitumba, tozo bunda. C'est le fait exacte. Et pas bino bon o sokola bato la carte internet, bato yo so bazo mona. Alors, so que comme tout la riposte et comme que non, c'est le fait le kuta. C'est le fait exacte. Boso kangami. Dengo bozali wana bosi bo kangami. Si on a la zone de l'eau, parce qu'on a les Nzingye 242. Binonyo sont tous les Nzingye 242. Nabo basi bakenda. Bino bozala ki da kata les Nzingye 242. Maintenant, on a zo pose bino question. Na tango oyo ba problème oyo ya Hugo Ngolondele. Ayaka na bangiri na kata mboka wana. Clarisse Akwala loba, pona les Nzingye 242 to loba te. Bino les indignés 242 au Bosibo Longola. Est-ce que Clarisse Akwala a lobato a lobate? Puisque Roland Levin ni toi sont wangana que Clarisse Akwala ya yebi Clarisse Akwala te. Yena na solo na Clarisse Akwala te. Motalo kuta ye wana. Bon moni bondoki. Est-ce que Bino sont mona bondoki? Yo Roland ni tu yena na solo na Clarisse Akwala te. Maintenant, on a yebi Sabino. Le coûté à Roland et tout, et l'on connaît ni baso reproché na Roland et tout. Batonyo surtout, on va qui m'a la carte à les indignés 242. Bazo reproché et l'on koyo. Oyo, nazo yeb sabino. Roland et tout, bango bake ko sala, vidéo et zali wana na braza Paris Info, on va benga kake. Voici le président de la diaspora congolaise. Basali bako ko sala ke, bango bazo luka, président de la diaspora.
Tango bango bazo sala be election wana ya président la diaspora wana. Na kati ya video wana ngana mona kaka Roland Itu na kati wana. Na yebite soka ezali na ndinye mususu o ayaka na kati ya bavote wana. Na yebite. Mengana mona video na mona kaka Roland Itu. Ba malalu bazalaki wana ba Baudry bazali wana. Jacques Sokouya bazalaki wana ba tumsupu bazaki wana. Ba Marianne pa bazaki wana. Ba tumsupu bazali bazala kata video. Maintenant sikoyo. Bango sikoyo ba lobi ke bango bazo luka président ya diaspora congolaise. Nga na sala video. Na lobi nga Clarisse Akwala na zaliawa. Na kati ba diaspora. Est-ce que bino o contacter ba ta la diaspora? Te. Est-ce que bino o contacter ba to? Bino zo sa eloko na bino pendant bo jwa titre ya président de la diaspora. Parce que ba congolais ba zo lala ba pongi, ba zo keda ba misala na bango ba zo kipa bino te. Mais entre temps bino mo komo zo asiko titre wana ya président de la diaspora wana pendant bo lia ba mbongo na sima wana stop. Eloko wana o nga na luba. Ni toi c'est plein langote. Ni tout à se plein langote. Maintenant si on a tout na ni tout bino suka wapi na batu wana tout bino boko luka président la diaspora bo suka wapi. Maintenant si go na tout na nani ba balezenzi yenyo so tout bino bo yoki bien denga ni Roland ni tout alobi ke ya yebi Clarisse Akwala te. Mais bino bolobi nini? Bino bato yo, ngana loba na tango wana. Bino bato wana, bino bolobi nini? Puisque Roland Itu, aboya kama kambu. Awanga na kama kambu. Ndege yazo wanga na risid mo baby si. Ndege yazo azo wanga na bato mususu. Wana ezaleli ya Roland Itu. Azaka mutindo wana. Bizaleli na yose mwani sami yo Roland Itu. C'est-à-dire, yazo linga ke, non, biso to lingi, sasunge sote, sasunge zo degage, soki sasunge zo degage ya ye, asali kaka mem makambo, oyon denge nini, batubazo reproche ke sasunge so. Sasunge so, 8% ba reproche ke nini. Alo bakate? Asala makambo na ye, nan denge na ye. Ata ba conflit ezali ba conflit ngoba lo bakangote. Et Roland Itu c'est la même chose. Azana capacité Roland Levin Itu azana capacité ya ko régler ba conflit. Ya kanisi ko soki sasunge so ake maintenant siko yo boye ba conflit sili. Parce que ezali sasunge so 8% mota me mara ba conflit. Ya kanisi ndenge wana. Mais le kutana yo Roland Itu. Le kutana yo bimina polele bimina poisa. Maintenant, bino bato les indignés 242, il faut bino voyer bisanga que est-ce que bino voyer Clarisse Akwala to boyer Clarisse Akwala te? Aloba pona bino te, aloba pona bino te, boloba. Na suksi wana. Maintenant sikoyo, nga nazo sala différence na les indignés 242 na Roland Itu. Maintenant nga awana komi ko loba sikoyo makambo ya Roland Levin Itu, celui qui nie tout. Na koloma na séparer que les indignés 242 na Roland Itu. Maintenant Roland Itu. Bo yo kabino bata les indignés 242 bino bo yebi Roland Itu te. Ngana laksa bino Roland Itu. Ya kenda kuna na ONU. Et loko ya kangela Clarisse Kande zali Clarisse alobi que non bino ko jo titre ya président de la diaspora te. Parce que ma diaspora est allée belle, bino mon sengi bato tout est, bino mon mon zoa gangi parce que bino mon zala kata France le kuta na bino, mon zoa titre wana te, ya kanga Clarisse Akwala Kanda, na loko argument au Clarisse Akwala loba, est allée argument na pesa. Maintenant tango bango ba ke kuna na ONU, angwana lobi ko Olga Musutu ifa loba, bino nyoso bolanda ka Olga Musutu misutu, esengeni mo na mosi wana loba, parce que nga yebi mo na mosi wana te. Maintenant, bota la siko tango bango ba sisi makamalo bango na ONU kuna. Mwana mwasi wana le na mois de mars, début mars. Akamati ko soko la Clarisse Akwala. Na le bi bon.
Rolo ni tout. A sali vidéo. A zo lo bako très bien. Isidore Ayatonga. Bien. Sœur Olga. A zo lo bango. Nga lo bi bon. Na comprendre. Nga li bon. To banda si go gera ngo si go. To bandi si go na ba vidéo. Na minga na oki ma binote. Donc. Ba sali groupe na bango. Bato nyon so ba kenaki na ONU. Isidore Ayatonga. Malalu bango nyon so ba koti. Gere bandi. Maintenant, quand la source n'est pas problème, et qui problème est où ta place au Clarisse Akwala, le Koutan Abino, président de la diaspora, et puis na Bernard Pongi, na le bac, vert, jaune, rouge, wana, expliquer la bateau, vert, jaune, rouge, et lingue au Lobanine. Problème est bandi. C'est-à-dire, Bango ba lingi ba longo la Sasunga so 8%, mais ba sale la car na énergie à Sasunga so 8%, na le Koutan. Et Bernard Pongi, y'a mora yiko bimisalam polé la poisson que. Ngana tanga kaba livre ya Sasunga so 8%. C'est-à-dire, so ki Sasunga so 8%, ke, Bernard Pongi alias Sasunga so. Donc, Sasunga so mousou sako yaka, na sima ya Bernard Pongi. Et ye Bernard Pongi, azo loba na Congo Life 11, ke, ngayi, batou ma pesa kanga ma information, zali batou ya DGST ya Sasunga so 8%. Donc, Sasunga so 8%, ko, ou okenda. Mais bozana ba élément ba Sasunga so mususu o bazali déjà la kata ba diaspora o ba koya ko ba koma na bango ba rolo levi ni tuki ni tu na Sasu na Bernard Pongi sommeil alias sommeil bango wana ba Sasunga so bango wana bozo yo ka ba argument o nazo pesa kapino ba argument moi si a Olga Musutu il faut ya ka koloba. Et ça dit ma on a bien noté oh on a bien mosala que na zo le ba bino bateau boya na sima que non botika bo mama to lokuta parce que bateau musu ba okufa na ba place la ya bateau musu souté non et bino ba ko traumatiser bateau musu souté on a une incapacité à régler ba conflit parce que kanisi que mais place au bateau bazalaka et ça dit source ya ba conflit. Donc, le but est que le conflit est que le conflit est que moi, sinon, je suis balani, je suis un mariage, je suis un bébé, après, je suis toujours dans le soir. Donc, place au bateau Zalaka. Et Zali, toujours place au Zalaka, le conflit. Donc, le conflit, il faut que le lobe le conflit. Mais Zali, tu es toujours que non, bon, le bateau, bon, le toko loba. Et yo, Roland, ni tout. Place au bino, quand on coûte, moi, c'est un souki rouge. Aya, go finga Clarisse Akwala, a harcelé Clarisse Akwala. Ah, ça, la incitation à la haine. Yango, siko bino kangami. Na kamati siko yo ba livro yon so na tini yango na Los Angeles. Na tini yango na Toronto. Na tini yango na France. Maintenant, tango na zo loba moto moko na zo loba te. Bango yon so ba zo ta la Clarisse Akwala. Wana deja bango ba so a loba ki ke Clarisse Akwala zana liboma. E pwe bato nyon so na katia France wana ba zo loba Clarisse Akwala zana liboma. E siko na koumon laksa bango liboma Clarisse Akwala siko. Donc, depuis le mois de mars, après tout la siko nini, malembe, nazo ki anango ka malembe. Te, to yuko kouta na bango siko wapi. Bango ba vampire wana ba yuko zwa siko biloko ya Clarisse Akwala yuko la Facebook na ye. Elie Mousson, Olga Musutu, Bernard Pongi, Isidore Aya, bango nyon so ba mi yipi. Na lui bon, na kangi binotu, na kangi bango. Na kwa yibu anga na place wana. E bo yoka reaction ya Luzolo wabolingo. Alibi Clarisse Akwala, bango mtu wazaki na liboma yiza yote. Na kwa yi wana buanga liboso bango ba kwa yi, ba kwa yibu anga, na kangi bango. Maintenant, deuxième bwanga. Oh, bah quoi? Bah ça, l'ikita que, bah kanga 5000 vidéos à Clarisse Akwala. Et deuxième bwanga, bah oui, nana yé. Et dim kaya yé, un de, nana au fond la vidéo, na yenga, bah quoi bwanga. Deuxième bwanga. Troisième bwanga, que gozoa, et dim kaya, que gozoa, soubilo, konanga Nicolas Jean-Lewis. Troisième bwanga, bah quoi? Et quatrième bwanga siko ezali nani? Ezali Roland Levin, tu as le bien à Clarisse Akwala te. Quatrième bwanga. Cinquième bwanga.
Oh, bon, bah, quoi, sous Et ça, Bernard Renard. Ake na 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 biloko na nga ya sika. Oh, na na. Oh, YouTube ya sika, na bimisi. Ake ko zwa. Gabi bon. Bon, kangabi. Cinq. Moni. Bomoni kundu. Bomoni sorcellerie. Et bateau wana balobi ke biso to kenako longola sa songe so 8% biso to ko remplacer sa songe so 8% pona to sala ki sorcellerie na biso to sala ki ndoki na biso likundu na biso envoûtement na biso poisse to pesa bino poisse bango wana donc balami tano ba koi bwanga maintenant gala zo zela bino les indignés 242 Bino moye mi Clarisse Akwalate. Angwana Aristide mobebi sazo lo bako yo Roland Nitu. Ozana li kundu. Makamu nyonso ngana sali pona bino yo wanga nyangu. Celui qui nie tout. Oh, ezaba riposte. Parce que na kati ya Congo, et ça, na bato baza ba spécialiste ya kofinga ka bato. C'est-à-dire bangoko baza ba zo ba diplôme ba champion ya kofinga bato. Ba angwana bango ba lubaka nsaka ke ba mususu wana baza ba yuma to finga bango ndenge to lingi lokuta. Lokuta. Angwana Aristide mobebi salobi ke ngana ko laksa bino ndenge ni ba finga ka bato. Na ko laksa bino ngana za yuma te. Ngai Aristide mobebisi nazali yumate na relaxa bino ndeni bafinga kabatu akamati kaka lobobo makambo lobobo atika kaka lobobo atie lobobo yonda lobite aduka lobobo atie bato baningani wala mbata babega ngo azo pesa mbata mbata bakolo Aristide mobebisi azo pesa bango mbata bakolo akamati kaka lobobo Ate. Baningani bakombi kokoma. Oh non, incitation à la haine lokuta. Incitation à la haine babana ngo depikala. Motomoka lobate. Donc incitation à la haine na bino ko mona kaka. Tango Aristide mobebi sati lo bobo. Aristide mobebi sa lobinga na sali yuma te. Bo luka ba yuma la bino ngate. Ba koseli Aristide mobebi si makam. Ou atek sa kabi imagina biso, biso toza ba super, biso moutou tozali, biso kene longo la sasun geso 8%, ya atek sa kabi imagina biso epa ya ba famia bangeso, tout sa la. Aristide mobebi sa sali video. Awe bino pesa nga mbongo te? Mbongo ni bino pesa nga. Ese bino pesa nga mbongo? Ese bino futa nga? Non. Ba wangani Aristide mobebis. Angwana Aristide mobebis alobi ngana za yumate. Ngai nazali yumate yo Roloni tu. Ngana zali yumate. Nazali yumate. Roloni tu asali 4 heures du temps. Yako loba. Mais maintenant tango nako tala sur video wana. Oya asala ki a 4 heures du temps. Et komisko 3 heures du temps. Mais comment ça? Angwana zo tu na yo Roloni tu. Roloni tu asali video a 4 heures du temps. Komisko 3 heures du temps. O longwe bilo komisusu. Tika ezala ka 4 heures du temps ne mosala ki yango wana. Kolongola te. Menon Roloni tu yo opesa biso moto ayaka ki na ndako na yo. Oyo lobi ke ezana vie moko ayaka ki na ndako na nga osa témoignage. Nana sali témoignage te. Aristide mobebi sa lobi ke moto yo Roloni tu azana kata manipulation. Azana kata manipulation. Angwana nga pena lobi ke azana kata manipulation. A loba ki ezana tata moko ayaka ki na ndako na ye. Oya kuloba nana pesi komo ya moto wana te et puis nana pesi pe témoignage te moto wana fasa pesa témoignage et puis makambo ezala claire to ye parce que ki eki maintenant sikoyo Aristide mobebi sa sali video tanga sala video bango tu ba mongani Jean Lewis ayi kuloba que Aristide ya kuloba parce que ezana registre oya ko ya kuloba Yo comme Dieu m'a dit, il y a capé
biso pe to benga pe Roland Levin tu pa yaka ba bengisi ye ayaka ba bengisi Roland ni tu ayaka na Jean Lewis ayaka wana nana Roland ni tu oya kolongola sasunge so 8% pona za president Congo sauveur ya Congo aboy ko yaka incapacité to zo la sabino incapacité ya ya Roland ni tu aboy ko yaka. Après a komika kato non bangba selinga likita lokuta bangba sale le kitate ba congolais il faut bino zana capacité analyse boti karate ko landaka bo sala te bato yo so ba lobili kamobino olandika ka non il faut zana capacité analyse Roland ni tu ba bengsa ki ye akenda kuna ba bengsa ki akenda kuna akenda nena avion avana kana ndako na ya lobaka ndenge ya lobaka wana est-ce que okenda kuna ezali ko yo zu avion ofuti ticket ok non ko kenda ezali ka façon ko loba. C'est-à-dire, à ça la émission à Bango. Donc, ils allaient dire qu'ils se déplacer. Mais pourquoi on y a qu'on a quitté? Donc, ils ont dit qu'ils connectez-vous, chers compatriotes. À quitter. Maintenant, c'est quoi? Arrêtez de me dire qu'ils ont dit que. Bon, le col a quitté. Ngape na yeba kiko yako yaka te. Paso na yebi karakteri ya mtu wana. Toke na kana ria, toke na wese ninyo, toke na kaka. Biso tu toke na. Bakete. Maintenant, bango bakumo lo bako, Aristide mo bebi si, azana ba preuve te. Me, bino ba preuve zani. E pa na bino ba preuve zali nini. Me ba preuve zali wese ninyo, ezali ria, ezali monogram. Wana ba preuve. Na moto ya cité n'est pas moto wana vanda mais wana ba preuve. Ba preuve obino zo luka zo mususu ya kwa bikote. Ba vampire ba sala kaka toujours ndeng wana. Ba komo balusas ko makambo moto ya sana ba preuve te komi Aristide Mobebisi. Mais longa na tout na bino. Moi c'est mususu ko finga Clarisse Akwala ko Clarisse Akwala do ba ngiri. Azaki na ba preuve. Bino boloba. Moi si wana oyo ya Olga Mususu tangwe ko yinda. Na yu ngolondele. Ya salaka wapi pona loba pona bino. Metango ya kumo finga Clarisse Akwala lokuta. Bino ofani nye. To yebi deja nengeni bino ofonksonaka. To yebi. To yebi nengeni to bino ofonksonaka. To yebi angu. E metena komi miso na miso fara fara. E yuma ya moto azate. Yuma ya moto azalite. C'est pas parce que ils allaient quantité hein. Ils allaient makamba quantité. C'est pas parce que bo kima bo zali wana belé la kata diaspora ba diaspora que ba tuba ko kima nombre. Té, ils allaient makamba nombre té. Ils allaient makamba ya nombre té. Té. Maintenant c'est quoi? Nana signa contrat la classe ça quoi là? Nana signa contrat na Aristide Mobebisi. Nana signa contrat na Sadio. Nan azana pacte. Pendant que nous longons la X, Y, Z. Nani azate. Mais par contre, ba yiko loba. Na katia, ba yiko loba. Na accuse. Bien clair. Alobi que, bino moni, Roland ni toazo sa va grimace wana. Roland ni tout, noko na yaro sala na biso. Na katia sa soulande. Donc aro bouma pe bato na biso. Mbongo yako zwanyo ya futa Roland ni tu biye. Roland ni tu akanga monoko. Atika kolobate. Akanga monoko. Incapacité ako pesa ba réponse. Incapacité ako pesa ba réponse yango wana. Me ya lingia longo la sasunge so. Pwana ya remplace peka kasala ka motindo yo. Sasunge so 8% asalaka. Incapacité ako yako répondre. Akusa zali. Menombo tala eloko bomba kumusala. Que non. Ils allaient arrêter mon bébé Santa Luba. Non. Ils allaient accuser Azali. Donc, bako lingo laksa ke, noko ya Roland ni tu asala kakunate. Aboma batote. Ils allaient kakasasu ke so 8% na bamboshi. Le kouta na bino. Bondoki angwana. So bo yibi sorcellerite. So bo yibi manipulation te. So bo yibi envoûtement te. So bo yibi poisite angwana. Yangwana.
Maintenant, Aristide, mon bébé, ça s'est souni. Tant que Aristide, mon bébé, si, à l'lobby, na l'école, Congo Life 11, bah, tu vas n'ingani. Mais pas ni bon n'ingani. Tant que Bako Finga, y est, tant que Bazo Sokola, y est, bien bon n'ingani quitte. Tant que Faye, mon Amazon, salé mon nom, bien bon n'ingani quitte. Tant que Donald, Azon, salé mon nom, bien bon n'ingani quitte. Mais tant que y a, tant que Bakouman, Bango, bien bon n'ingani, pas ni. Yuma Sali, et Zali Aristide. Et c'est la réussite dans un humain à binoté. Ma riposte. Toko kena nango, toko kena nango. Mota ko kiwa yuma zate. Toko kena nango, toko kena nango. Toko loba. Nga nazali victime, ya ba vampire. Nazali victime, ya Isidore Ayatonga, Malalu, Olga Moussoutou, moi si à côté qu'elle a jamais recouté nana Nicolas Aignan, à cause de Nicolas Aignan Makambu. Et qu'on bim à couna la tribunal. Que bon moni bateau ma bébé sera France, bango, yango. La souki m'tani. Olga Moussoutou, Moussoutou. Comment on est bimé à pambate? Moussoutou, Moussoutou est bimé à pambate. Donc, ce qui Aristide Mobem s'est appelé par riposte, il a commis orgueilleux. Non. Non. Ils ont riposte. Donc, il faut que vous ayez bien. Aristide Mobem s'est appelé que Ngana Tangi Kombo ya l'un qui pote. Ngana Tangi Kombo ya Roland Lévy nie tout, celui qui nie tout. Na tangi komo na ye. Bino obo za na kata les indignés 242. Bino bo yebi na ni karaktere ya Roland ni tout te. Bo yebi te. Bino ye karaktere ya Roland ni tout bien te. Bo vanda kana ye na kata les indignés 242. Me bo yebi nene bo percevoir karaktere ya Roland ni tout. Bo yebi angote. Angwana Aristide alobi ke Alain Kipo. Nga na cité komo na yote. Donc, le bâtiment que Makamo a zo le boyo, et ça le kouta toni. Nga la cité comme on avait. Bino ozo vanana Roland Nitu, azaï président na bino a les indignés, d'accord. Mais tant que y a kena ki na ONU, a kena ki na Alain Kipo, non. Donc, Makamo le kani kuna na ONU kuna na Sommeil, Bernard Pongi. Na Olga Moussoutou bino yebite na Eli Mousson bino yebi angote. Angwana biso tozo lobelango. Nga Clarisse Akwala na zo lobelango. O makambo ele kana yekuna. Donc bon ba kenda ki kuna. Ezala ki bwana sasunge so 8% ezali pour Clarisse Akwala. Maintenant tant nga na kangi bango moto akomo yaka na couverture nani Edim Kayite nga na kufunga la video na lobi kuta. Bokwa ibwanga. Après hier moko Edim Kaya bimi na polele na poisa ko jwa biloko na nga atia akansinga na kubanga bango te nga na za mama na bango te na za tata mosi na bango te na toza famite na za yaya na bango te nga komo na nga Clarisse Akwala na singa ka moto te aloba ke yaya soki ni te nga i komo na nga Clarisse Akwala abiba nata donc awe za makamba yaya te awe za makamba noko te awe za makamba tata mosi te te. Donc, ma comment y a quand même go non yo zala mama biso tozana et tozana katia air du biso lingar makamono le barana air du verso ngabite bo sala air du verso na binonga za mama na binote nga na bota binote mokoni ngai komo na Clarisse Akwala bo benga nga na Clarisse Akwala abibanata et ça bien clair tozana ba confusion te tozana tozana ba confusion te. Et Clarisse Akwala, comment elle est, ce qui prophétesse, Clarisse Akwala, ce qui présidente, t'es. Comment est Clarisse Akwala, c'est bien clair. Clarisse Akwala, Bibanata. Bokoti a été président, Bokoti a été yaya, Bokoti a été maman, Bokoti a été tata aussi, le kouta na bino, Bokoti a été. Clarisse Akwala, Abibanata. Bokoti a été un sentiment na bino en été. Obo bo makabato na kati ya diaspora, siko ekomi clair. Miso na miso fara fara, toko lo bango. E mota ko kima te.
Moni pa isiko yo. Roland Levy ni tout. Abimi na poisa. Abimi na polele, abimi na poisa. Et tant qu'on n'est pas abimi na polele, na poisa. Na Bernard Pongi wana. Bato moussou bako mo yaka. Wana nde bato bako. Bako. Zape ka ba vampire. Zape ka bango wana. Ba moussou bazaka na boso. Moussou bazaka na sima. Donc lisanga et koti mobulu. Lisanga ba vampire, tout est bibi dans polele. Na yebisa ki bino. Roland Levy ni toi kanga manzakala. Ba kanga manzakala kuna na famille na bango ba yulu. Et tata yulu apesa komba tata yulu. Ye muta yebi histoire. Maintenant wotu na nani Roland ni tout. Ba nani bazali na kati ya les indignés 242 wana ya yo wana. Roland ni tout. Banani bazali na kata la zanzinye 242. A cité bango na bakombo. A cité bato yo bazala kata la zanzinye 242. Ni wana bino ko découvrir vraiment kambo. Bino nyonso tu bata la zanzinye 242. Tango bino bo kenda ki na journal de France kuna pona ko enregistrer association na bino ba bengi la zanzinye 242 bakombo banani ezana kati. Soki bino bozui ba kombo ya bato e bazana kati kuna ndebo ko yeba bato yo Roland ni toi bloka. Est-ce que vous sosoli? Tango bino osa la association, il faut ezana nombre ya bato bino botie non? Botie na ba kombo na bango na ba signature. Mendo mo tuna Roland ni tu bato boni yo tia na kati association na yo oyo bloka bango. O bloka ba energie na bango. Wana révélation. Il faut bien voir bango. Donc, beaucoup tout nana bateau basali na kacha les indignés 242. Ba pesa biso ba yebi sana peuple, bino peuple. Il faut bien voir bango. Mais ba nani bazalak ba pesa signature pour na basala les indignés 242. Ça le quoi comité militaire du parti non? Comité militaire du parti. Bino tout voyez bino ba nani bazaki na kacha comité militaire du parti. Mais awa. Ntiba le bini. Alobi ko nga nazalaka na kati ya makamuna bangote, nga ezali master na nga sasunge so 8% muta tianga na kati. Maintenant sikoyo il faut ezala pe clair. Les indignés 242. Ba nani ba tia ba signature na bango, pona to yeba bato yo, Roland Levy ni toi bloka. Parce que moto ya lembi ko bloke ezali Aristide Mobebis. Moto ya lembi ko bloke ezali Aristide Mobebis. Mais bino nyonso tout batikali wana ya bloka bino. Puisque ye moka se dévoiler alobi ko nga na zali na esiko na tiaka bato alobi bino ango fara miso na miso alobi bino. Maintenant bo tout na ye bato boni na kata les zanzinge o basala kawana. Bo zali bloke na kati kuna. Ezali ko la feed 242. Oyo nani ya bloka ba Gervais Birangi na ba Bernard Pongi ba bloka ye. Grand écrivain bloqué na nani na Nedim Kai. E beti poto. Bondoki ezali pona mwasi na mobali te. Bondoki ezali pona jeune na vieux te. Bondoki ezali bondoki. Bino lobi ko bino ozaba jeune na bandoki. Bino wana. Ba vieux, bino bo longola. Ba vieux, bino bo longola. Bongo biso to ko remplacer biso vrai bandoki. Oto bo maka ba parents na biso. Bo bi bandoki. Yuma zate. Tango ba yakaka ko agresser na tango ya ezaki na oh ba gero bon ba sali na tango ba ba concert beta mawe beta mate o agresser ke Roland ni tu wana bombola ka bato bazalaka na sima ya Roland ni tu no tango ba agresser ka Roland ni tu bombola ka bato yo basalaka video pona kozala ko soutenir Roland ni tu. Bo tuna Roland ni tu. Est-ce que ayoka na isu na batu wana te? Ba yoka na isu te. Donc Roland ni tu azaka na fort te. Ezalaka bandinga mtu azaka na fort.
ndenge yazali wana koloni to donc bo lobate ke non te oyo eza ba argument nazo pesa bino tango ba agresser ke roloni to bo tuna nani roloni to nana sala video pona koloba pona roloni to Clarisse Akwala mais ya yebi Clarisse Akwala isu te ba agresser ye na kati ya France bo tuna roloni to nani aloba pona yo nana sala ba video parce que mon temps sala ba video pona koloba pona ko éclaircir makambo nani Clarisse Akwala. Mais il y a bien Clarisse Akwala. Nazo l'axabino caractère, ya caractère. Ya Roland Lévy ni tout caractère na ye. Et wana ezali caractère ya bano bakola ka bango moko. Et alobi ango hein. Roland ni tout alobi que nga nazali chouchou ya ba grand-parents nga. C'est-à-dire ceux qui bino gâté moi na mingi bo baby si. Angwana alobi que nga nazali chouchou et puis ya kanisi soki ya kenda kata société ya koma chouchou ya bato. Non ba baby sa yo. A bébé sa yo, na ba famille na bino moko parce que yo zalaki kaka yo moko ozo kola yo moko. E bano ba kola ka bango moko, ba zakana ba problème. Soki, na lekisi yango na kota mokoko, mokoko aape mwana fils unique, boko mwana ba caprice na yo. E ba caprice wana, e wuta ka toujou na bano ba kola ka bango moko. Sete ba boti bako kaka bango moko, ba zakana ba problème. Ba zaka coincé, ba zaka bloqué. O bano ba bota ko mona ko ba boti bango bazali ebele na kati ya ndako ba ye ba kokaba Roland ni tout azana problème wana ba caprice soki bo moni Jean-Marie Michel mokoko azana ba caprice wana parce ba kola bango moko donc azana illusion na kati ya mutu na ye que ye azali na ba grand parents na ye na kati ya ndako na ye ya mona kabongo mais non ozana kati ya société na kati ya société il faut la ki sezaleli mususu. Yo Roland Lévy nitu. Maintenant soki na yebisi bino siko Bernard Pongi asali 11 mois la kati ali bwa mama na ye, tata na mama bazo akufa bazo apesa di ali kundu. Azo okoka kolobate kombo ya tata na ye ezali nani. Parce azali bloqué. Donc Roland nitu yo koloba. Yo ko tango yo koloba, il faut zala clair. Ozala na kati ya précision lokola ndenge arisidmo bibsi azali kaka na kati ya precision ya azana problème na Alain Kipote azana problème na Eli Moussampate azali kaka na problème na yo maintenant Roland et tout kamata micro na yo kandengo sala kana ko kena gauche ko kena droite ete. Yo so le but que yo ko kena justice donc bo kena justice a wanga na zo lo ba que yo wanga na kabato ni ango ba reprocher que na ye Roland ni tout mais ya le but que ye alinga za la président Congo alinga za la kata le poule mais ya ye bi ko solo na ba tout et loko ya ye bi ka ko kanga ka bato mais ni loko ante zo reprocher na Sasungue so 8% que mais bi lo kangi bato na kata ba rond point mais ndenge ni bi lo linga évolution. Mais donc, hier Roland et tout, a reçu la paix évolution, puisque y a Kangabato, a sa la place où y a Kangabato. Boko wanga l'angoli sous. Bino boko wanga l'angoli sous, que Roland et tout, a l'obité, y a sa la place où y a Kangabato. A sa la place où y a Sasungue, so 8%, oh y a Kangabato. Bino boko wanga l'ango. Bino a vampire, boko wanga l'ango. Bon moni boko kangami. Donc, énigme, et comme il peut l'aile. Moto a Kangabato, na kati la diaspora, ye moko abimisa ngona kata munoko na ye ke ngana ko kanga bino maintenant bo tuna ye ke na ba bodri ba suka wapi na ba malalu ba suka wapi na ba toyo bazalaka na ye na kata video oyo tango ba yaka ko agresser ye na ba to ba sa Suisse wana ba to wana ba yoka na kaisuti donc kanga ba to wa mtu azala fort e ya ye bi Clarisse Akwala bino ba to les indignés 242 bo se rattraper pona ko loba soki bino ye bi Clarisse Akwala. Tobo yibi Clarisse Akwala te. So yi Clarisse Akwala sa lobo pona bino. Paso bino mo komo lingo bimisa Clarisse Akwala. Kom moto a yeka pona ko lobo pona Aristide Lokuta. Clarisse Akwala banda ko lobo deja depuis. Tango bango ba bimisa ka video ya Munari. O bango ba tia Munari mutakala. Na kata ba video ngam tu na lobo. Donc Clarisse Akwala sa loba nga awana zo loba na sens te que bato batina nga na loba non. Ezali te bato batina nga na loba
ezali logique nanga ezali na ndenge ya logique nanga nga na pesa ka ndenge nini nga na zo mona ngo na pesi oyanga mais na lobby te nga na zana raison non tant na lobaka ke na lobby c'est-à-dire moto wana tininga na lobate motema nanga mo de rotina ke mais loba le pesa vie na yo na pesi oyanga nga na lobby ke na lobaka Angwana kwa mu deja toso yebi ndenge nini bino fonctionna ka eko tika la moke bino bo loba ke Clarisse Akwala lobi po na Aristide mo baby si boko bossa na ke Clarisse Akwala loba deja po na aloba po na Munari aloba po na Ntumi aloba po na Modeste Bukadia aloba po na Mokoko Aloba pona kolela robo sanango Aloba pona les indignés robo sanango to yebi ndenge bino fonctionnaka robo sanango angwana bino bakuba obimisa ke Clarisse Akwala zo loba pona Aristide te Clarisse Akwala loba toujours na loba pona Sadio Na loba pona Norba de Paris. Na loba pona Lionel. C'est-à-dire tant na lobi que na loba, c'est-à-dire na pesi a vi na ngandenge ninga la zo mo likambo wana. Amoni? Donc, boye lango na sens c'était que non, Clarisse Akwala a comment loba pona Aristide? Té. Kana zo pesa vinanga na makamo miso na ngezo mona ezo sosola na zo mona donc ba les indignés 242 bide fubo ye bakotala nani ki e Roland et tout tango ya sar ba video ya engagé que ye moko Roland et tout il faut bo sosola caractère na ye bo sosola caractère ya Roland et tout bo sosola caractère na ye Parce que biso to zali bloqué na kati ya Congo parce que justement bato ba lobaka te. Mais ceux qui yozo yaka na caractère wana ko lotika ko loba, mais to zika la ka bloqué. Mais non pas ni bolingo longo la bato musu pona bino po yaka na même caractère. Biso makamba Congo ezala ka jamais clair. Est-ce que bino yebe pas Ntumi azali? Est-ce que bino yebe pas Jean-Marie Michel Mokoko azali? Ezala jamais clair. La kambo ya Congo ezala ka clair te. Bino boye be pa Ntumi azali te mais bino zo luka Jean-Marie Michel Mokoko boko Ntumi azali moto te Donc moto bino komo linga komi ka Jean-Marie Michel Mokoko Ntumi azali moto te Bomon ba analyse na bino a deux poids deux mesures Oh non biso tokeno sala boy te moto ya lingo sale loko na lobaka ngona na Lionel Ngamba Évangile selon Nga. Nabi Lionel, son motalingo sale lor a du micro a sali. A lobby, a salipe. Ezate, a kumo bele la kumo sa ba slogan, wana kaka, ma kelele a wenze. Soko kumo mona ba slogan ba nini, wane kumo ma kelele a wenze. Moto a lingo sale lor na ye. Moto a bala ka mwasi alba te. Nga la keno bala mwasi. Nga la te, a zu mbong a lobby, toko kumo bala na. Ta bala ni si. Ezate, go pesa ka soki ba nini ba slogan lo kuta. E ni wane le kanakata kongo. Kaka ko loba eloko bango ba wela ka batwa yebite neni ni likundu ba sali kundu poisse ba vampire doit ressusciter bino énergie ta on a loba vampire ezali bato ba susciter ke bato énergie de quoi moi si facebook ba komi makila mabe donc makila na ye za mabe azo susciter bino énergie ba poisse bango wana Wemba Rodriguez André ba sirène bangouane ba femme de nuit ba Olga Misutuana bangouane donc ba congolais ba confusion zalaté na ko mona ndenge ni bino zo memalika mango o oh, Aristide mo baby si ye Clarisse Akwala te bobo sanate Clarisse Akwala telema tango bango ba misa mo lumbu ya munari
na bino kuta na bino kole kanate e kole kanate bino bo relax mo lumu ya munarite bo relax ngote parce que bino tuba mama na bino baba bota mino anzela wana donc bo koyé la ngaba jeune na bino wana te bo yimina na lobango bo beba alo ba jeune mutu na sema kona ikolo bo koyé la ngangote Il conduit la bino, bon doki la bino, qui vampirisme la bino, qui manipulation la bino, qui perversion la bino, et bimina polé le bimina poisson. Bon gars, retournez comme un camp. Et ça, moi, si mon côté, oh, le baraka ma Congo, collé ça du azate. Bon gars, on y est, ça vient le combo. Ça, du lobby à l'obac. Na handicap oyo sadio azana ngu. Ezali condamnable yo ke na kobeta moto azana ba handicap anengi wana. Oyo ya lobi wana. Na ba lwa oyo ya ba europeen. Ba touche ke bato yo, ba zana ba handicap te. Donc denge sadio azali wana. Soka keka ko lobako entel a beta kinga. Ba talika kapesi kaka ndenge nini. Ya lobi azana ba nani na ye na kata nzoto. Bah condamner bino tout de suite parce que ça va loi maintenant comme bino boningo sala ngo rulo mbeba bokanisi ko awa tozala kata Congo tozala kata Congo te bopana o sala ngo déjà depuis kala na moto ya zana ba handicap na ye bino bozo sala ngo ndenge wana ndenge bozali wana loi kaka botanga ba loi Dena yebisi na moto lo kuto ba bengi Bernard Pongi azo sa lo kuta le 6 kaka le 6 a le 6 novembre na kata video na ya le 6 wana azo sa lo azo buka lo kuta alobi ke bango ba infiltré ke DGST ya Sassou Nguesso oui pour sauter mais yo Bernard Pongi yo zala vrai lo kuta yo bebani na Jean Louis Panani Jean Louis a reposé question ke bino zoraba ba nani wapi yo lobi ke to bata DGST a sa sumo to apesa biso information mais le lokou mo wanga nango moni okoy bwanga lokuta donc bato baya kana bangiri bazali bato déjà bazaba victime ga Clarisse akola na za victime ya ba vampire maintenant le ba susuté que non té Tozana kata bitumba. C'est ça le feu nanite, tozana kata bitumba. Tozana kata bitumba. Tango aristide mon bébé, c'est à lancer bino sur les mamans, bobo ningana et soso. Oh te, te. C'est ça la riposte. Parce que tango est à la côté na bino, bino le barate. Donc bon, ezala ba wumbu moko boye, o bino bosu o tia na kati ya cerveau na bino ko wana ba wumbu biso to kosakana bango lokuta. Na kati ya Congo mobimba, bato tout. Ba ninyo so tout. Ba vampire na ba vampire. Bo bloka bato. Pona bo lia ba mbongo na kombo le pool. Oto li ambongo na kombo, biso tu ba Congolais. Oto li ambongo, o peuple Congolais, lo kuta peuple Congolais azakate. Angwana mbogo sa ba jeune na bino na Perpignan kuna, bo mwoni bato bake o, bake ko kuda nganti ya moteke, o ba bengi Pascal Isuba, o te ba mela ba champagne te poane. Aza nganti, bo kou mabele. Pascal Isuba zali nganti. Mkoma mabele. Bakunda abango partout. Bango bazaka na place boko te bakunda abango. Bakunda abango partout. Donc problème nani ezali ya ignorance ezali. Il faut ba Congolais nyoso ba yeba ke. Mais makambo Clarisse Akwala le bakabanganti wana bantio wana ezani ni. Il faut boyoka ba video Clarisse Akwala. Nous avons expliqué bino que la carte à Congo est allée en Tio. Est allée à Teke. Maintenant, ma Teke wana la carte à Cameroun bazali. La carte à Nigeria bazali. La carte à Togo, la carte à Sénégal, partout, bon bazali partout, tina zi, tina partout bazali.
Mais là-bas, comment on sous-sous? Parce que bango bazali ba gardien ya planète Terre, ba sentinelle. Donc bango bazana titre déjà oh ya mbotama. Moteka za déjà na titre oh ya mbotama oh et l'équipe président. Ni eloko wana bino ozo sosolate. C'est-à-dire Moteka za na besoin ya cause la présidente puisque déjà za ngansi. Ngansi et l'équipe déjà titre ya président. Mais bino bozo luka ki président. Mais moi, je suis le président. Mais je suis encore le président. Parce que je suis le président. Ce qui est le président, c'est le président. Yo zali gardien, sentinelle, il y a planète Terre, Mobimba. Mais le président, c'est le président. Mais yo zali pour la planète Terre, Mobimba. Donc, yo titre, il y a président, yo occupe en côté. Ni le loco, on a bien comprendre pas ya Pascal Isoubate. Mais Pascal Issouba zala ndako moko atongi ata ndako moko na Congo te. Est-ce que Pascal Issouba il faut atonga ndako na Congo? Azan gantie akoso ndako ne kote mususu. Buzoba, buzoba yangwana. Buzoba ya bato ba yaka ke Pascal Issouba tonga ata ndako na Congo te parce que yena gata mutu na ye azaka na mwa Congo. Non, moteka fonctionna ka. A fonctionna ka na mode moko ya planète Terre. Différence, awa nakumo tali sabino différence, ya bino, naba nganti, batu wa bingi bateke. Donc, mwone Aristide, mwobebi sindenga zali wana. Azo fonctionne ndenga msusu. Et puis, soki bino mwososoli bateke bien, ba fonctionne kandenga wana. Angwana batu, angwana bateke mingi bazana wa problem, parce que batu bazo koka, mais batu bazana ndenga ni. Nga, bateke nyoso. Bon, moi, Aristide, ceux qui viennent me comprendre, Aristide, mon bébé, si, beaucoup comprendre, bah, t'es qu'elle belle. Bon, ceux qui viennent me comprendre, comportement, Aristide, mon bébé, si, beaucoup comprendre, ah, de bah, t'es qu'elle va fonctionner, oui. Parce que, biso, t'es allé formaté pour la planète Terre. T'es allé formaté Terre pour la place, moi, bah, ben, que le Congo, Terre. Bino, bah, ok, d'accord, voilà, qui. Bon, ça va, président. Bino. Bon, kenda. Angwa na risi da zo yeb sa bino. Biso na bino, tozaki na pacte. Tozaki na contrat. Ta wanga na yaka bino, yebita wanga na yaka. Parce que, ya zali na katia, azo incarné planète Terre d'abord. Parce que azali ngantie. Mais bino, bozaba nan. Na souk si nan wana. Parce que, il faut toke an angwa une histoire. Et tant que tu aucune histoire, ni côté wana parce qu'il faut d'abord manier ni ba joker mususu tant on te reconnaît une histoire parce que les kamango silité hein yo manabino atate Aristide mon bébé c'est ça yo manabino te bon on parle sur ma commentaire Clarisse a quoi là le bagarre pas Aristide le kuta na bana ko loba pas na bino ino ando ki a Congo au bloca Congo a vampire. Et si quoi, vous voyez? Donc, il y a mon nene, vampire à mon nene, la bendienne a pété à quoi, a bimé dans le poêle, dans le poisson. Comment on a eu, Bernard Renard. Moto a dit qu'il n'y a jamais eu de pèse à l'interview. Kenda kuna a kenda de pèse à l'évangile selon ga, kuna na Lionel Ngamba. Kenda a eu de pèse? Quand on a eu de Renard. Alors, nous. Si vous avez un bon moment, si vous avez un bon moment, si vous avez un bon vidéo ya Clarisse Akwala, vous avez une photo ya Gima Fimba, vous avez une photo ya Wabari, vous avez une photo ya Wabari, ya Clarisse Akwala, ya Karanda, vous avez une photo ya Aristide mon bébé, si kenda ko zwa, otia le ko sa ba show na yo ba grimace na yo, oyo sala kawana, obi o kanga muyonzi. Renard, o aye même pas communauté internationale les alini, aye bien ngote. Boke na ko zwa, moi c'est Olga Musutu suki mitani. Musutu misutu, a ko finga Clarisse Akwala. Si ko bo zwa ngwa monene. Bo pesa ba bo pesa ba argument na bino bo loba.
Bokumo ke lo bomba na sima bavoka. Ba lâche.